Te. Obikisa nga, nasengi na yo Nkolo ete obatela nga, esengo na nga Nkolo ete oyebi nga, matondi na yo Nkolo, Nkolo oyokeli nga. Église ya de la paix. Kitanga. Merci beaucoup. Kozwa temps mingi te parce que toza na temps ya tournée pastorale te. Tozoleka mpona kotala place ndeko moko apesi bandeko na bino mwa esika, lopango, terrain vide, mpo totala, tosala baprojet tata ya baekole. Eza journée ya mosala, bato bavanda na église banda 4 heures ti heure te, c'est impossible parce que eza temps bokende koluka mpona bana balia, baza na vacances, mpo baluka mpe bafrais scolaire, c'est tellement important. C'est bon quand même na zelo wana boza nango mpona liloba. Vraiment, Nkolo apambola de la paix. Merci, merci. Merci beaucoup. Papa, merci. Tona temps mingi te mpona telema ntango molai te parce qu'on est en pleine convalescence, tozwa basoin. Omoni kotambola, totamboli ntango na ye likolo elekaka nde passé batournée pastorale ecréaki moko kotambola na baeglise 10, 12, 15 baeglise na mokolo moko, ecréaki nerf sciatique. Nasi boyebi nerf sciatique ndenge ezali, bamosusu bakoma kotyola, mais ntango mondimi azalaka malade, aka souci mpo na nga. Ntango basali bazalaka malade, aka souci mpo na nga, pourquoi abeli mpo malade na esila bika. Mais ntango ndeko na bino azwi problème ya malade, na bato batioli na baréseaux sociaux, bazwi na croix, batie na elongi epe balobi azwi ndenge akomotambola tengo teme. Nga kaka mwa mpasi ndenge ezali kotambusa ngai na mwa badifficulté na basali moke, batioli, batuki, batongi, baseki kutu. Mais nga nalinga komona ata mondimi, ata mwana mondimi asouffrir te. Nazalaki en plein malade na 14e, mais nazolamuka, nasambela bato ya malade. Vraiment, merci na bandimi mpo bolembaka église te na ndenge batuka, baloba makambo impossible na réseaux sociaux, mais bino bokipe biloko wana te. Nkolo apambolaka libota. Bamosusu balobi na réseaux sociaux, église oyo ndenge ezotombwana mpe kotombwana, na sacrifie bandeko. Église oyo nakotikala kosacrifier na moto na libota na nga te. Banda bomwana nayeba kisi te, nayeba magie te, biloko wana epa na nga ezalaka na se. Liloba Nkolo apesi biso euti likolo. Biloko ya bascience, biloko ya bafétiche, toa nango te, toa na ata magie te. Oyo bakanisa na sacrifiaki bandeko, yango wana baobima mpona kosala oyo ya bango, croyant que bakozwa mbongo. Mais ngai nasalaka mosala mpona litomba te, mpona koluka mbongo te, kaka bino bozwa lobiko, lobiko kaka ya nzoto te, na lobiko ya bomoi ya seko. Un jour bamingi na kati ya église Liloba na Nzambe bakomona lola. Mingi ya maloba eza te parce que toza en pleine église mibale ezozela. Nazalaka na esengo mpona koyoka nkombo église de la paix Likanga. Oyaka na tournée pastorale, en tout cas lepito ezalaka wa evandaka na motema na ngai. Yawe asala bino, Yawe abatela bino, Yawe asunga moko na moko. Mais kotambolaka motu yo moko te, kotindaka mwana ye moko te parce que mokili eza nanu mabe, enlèvement, bakidnapping ezali. Naza na besoin te nayoka mwana kingani baenlever, mwana kingani abungi. Heureusement que na liloba na bo babunga 6 ans bakoma komonana, na bo babunga 12 ans bakoma komonana. Yawe abatelaka libota na ye. Nkolo abatela biloko nyonso. Nzambe na bomoi, Tata mosasa lola mpe na se, matondi mpe likumu mpe nkembo ngobana na bule na bolingo no monene mpe na bobotono. Yawe Nzambe na bomoi, mosa mpona kotambusa libota, yokisa libota esengo na kobikisa na yo. Yawe Nzambe na bomoi. Kimia na yo ezala mobimba kati na libota de la paix Bikanga. Nguya na yo, Tata ya likolo, esalela bango. Limbisa biso, Yawe Nzambe, Tata ata masumu. Yawe Nzambe na bomoso, otali mabunga, okotelema lina yo nde bule ekolisa libota na boyengebene. Nkembo na likolo esalela moko na moko. Kimia na yo etandisama mobimba kati na libota. Kete bolingo Tata, Mwana, Molimo Santu yika na likolo, yika na kati na libota, ebota mokama na mokama. Mokano Yawe Nzambe na bomoi ekokisama na kati na babula bino na kombo na Yesu Kristo na Nazareth, na nguya Molimo Santu elelaki lobongo na seko. Amen. Boto na kombo na Yesu Kristo na Nazareth.